Shalom, shalom et shalom et topesi mbote partout. Nzambe la biso azwa lokumu nzamba sali biso sungolu tokutana. Tokutana susu na mukolo ya lelo shalom et papa. Shalom musala nzambe mama diakonos mamintita. Nangolo ne ka tokutana susu mukolo lelo tika tika ma oyo. Moli mosanto ya kamba biso bote tozali ba streamer oya utiliser na tango to bondeli. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, kolo na bankolo mokonzi na bakonzi mokonzi ya mosala oyo oya benga biso etanke be streamer ngonga oyo molimo santo to invite présence na yo tikate yo sala kati na biso ozwa place na baame na biso ozwa place na minoko na biso ozwa place na makanisi na biso molimo santo tikili yo plateau oyo ekambama na nguya na yo molimo santo tikili yo place oyo kamba bandeko oyo bakolanda biso tozwi autorité pouvoir puissance opesa biso kobengana misala nyonso na satana milimo nyonso ya mabe ekende bisika bikauka banda na biso kobana biso mpe suka na biso na mateya oyo au nom de Jésus-Christ tosengi losamu na kondima amen amen. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na ma change lui papa totikilo esika. Oui mama diakonezo minsita tanto zaka liboso ya bikile mwa nzambe liboso ya bana nzambe liboso basali na nzambe ezalaka na makasi na biso moko te ezalaka nde na ngolu na nzambe mpe na lisunge molimo santo lelo lisusu toye liboso bikele mo nyonso to bana nzambe basala nzambe mpona tokabola sango malamu oyo nkolo apesi biso ntango nyonso nzambe atindaka biso apesaka biso maloba biso tozala kaka basakoli oyo tokosakola na bikele mo nyonso mpe na bana nzambe nzambe apesi biso te moko tozokabola lelo ezali intitulé guérison dans la prière. Guérison dans la prière. Donc, kokangola matolo biko na libondeli na kati ya libondeli. Donc, dans na kati ya libondeli. Donc, bika kokangola ma kozwa bonsomi na kati ya libondeli. Donc, là ici que mutu moko, batu moko, bazali na posa babika me, bako bika na nzela ya libondeli. Donc, na nzela ya mabondeli. Yangwana tokene musika mingi te na l'introduction na biso tozambala moko passage biblique tokomona bato oyo babondelaki na nzela ba prière na nzela prière to ba prière babondeli mpona bato bazalaki na maladi babondeli mpona bato bazalaki na possession diabolique bademone banda kopesa bango maladi babondelaki mpe nzambe ayokaki mabondeli na bango mpe bato ani babikaki donc bato mpe bazalaki bato lokola biso mais dans l'Ancien Testament et dans le Nouveau Testament, tu peux découvrir quelques bateaux. Oyo bazalaki en contact dans Zambé. Oyo bacheki like pas dans Zambé, bacheki ni pas dans Zambé. Tant mabondelaki Nzamba yokai bangpe baton babikaki o bazalaki les malades. To bazalaki na possession démoniaque. Yangwana tokotanga quelques passages bibliques pour tout zoata molaité. Tokotanga na mukanda de Genèse. Amen. Na mukanda Genèse balubi boy na chapitre 20, na verset 17. Genèse 27, a tokotanga mutu moko azalaki akomaki ami ya nzambe Abraham azalaki ami ya nzambe oyo nzambe abengaki alongolaki na kati na libota na ye po te nzambe asala na alliance po te nzambe atilize po te azala elobeli ya nzambe nzambe alingaki ye alongolaki na libota na ye Abraham libota na ye bazalaki kobondela te bayebaki nzambe oyo akela likolo mpe na se te po moto ayebi nzambe akela likolo na se fa bondela ntango nyonso fa fukamelaka me tata nde totanga na mokala na nzambe tata nazalaki ne kofukamela bikeko bato nyonso bafukama bikeko bazali bamvoi de diable po mutu oyo inspiraka bango inspiraka bafukamela eloko oyo eyokaka te eloko oyo emonaka te oyo tobengi bikeko ekoki kozala ya nzete ekoki kozala ya libanga ekoki kozala ya or ekoki kozala ya diamant okomisango nzambe na bino donc toujours inspiration pas na nzambe te pas Satan. Donc tata na Abraham azalaki ne envoi de diable po banda kokumbela bikeko na ye alors tomoni ke soki tozongi na bamboka touti bana nganga la plupart bana nganga mais bana marabout la plupart bambe bazala comme marabout po tata na ba initier bango bon peut-être comme dans la Bible peut-être Abraham bandaki ko kana un jour ba initier na tata na mais wala comme dans la Bible peut-être mais nzambe na bolingo na ngeka longole na katikati ya tata na bazali ko ngumba bikeko
alors abengaki ye histoire za molai toyokata na mokuse akomise elobeli tomoni ke Abraham ayokaki atosaki alandaki mungu na nzambe mais awa tokozwa histoire oyo na Genèse 20 na 17 babiki Abraham pria Dieu Abraham pria Dieu et Dieu guérit Abimelech sa femme et ses servantes et elles purent enfanter awa tozo na lisolo Abraham sikoyo bakendaki na Egypte eza na kata na mukusi mama pona atana biso na mideze limité Amen. Abraham bazokima na mwasi na Egypte baoke na Egypte comme ba réfugié bake na Egypte po pasi ezalaki nzala na makambo ebele oyo komama na passage wana mais peut-être mukusi tokotanga no sute alors tout ça kaka prière yango mama na likamu to kabola thème ezali guérison dans la prière Abraham prière a prié qui nani babi a prié qui nzambe a prié qui nzambe okele mutu nzambe mona ka mutu nzambe abikisaka yango na tanga Abraham akena kat na Egypte na nzela e bayi keza na mwasi mo kitoko Sara zala kitoko ndenge makomi na nzambe ezali kotali so ma japonaise azala kitoko na elongi tango bible bi ezali kitoko donc azala bien kitoko alors siko Sara bake na mobali na Abraham bazoke na Egypte ko se réfugier pona problème ya nzala na makambo bele ezala ikoleka na mboka na bango bakomi na frontière avant comme frontière Abraham habité monique Égyptien na biso tozande moko te bango baza ba pagan bakolinga pe mwasi na ngai ba mikonjo baza kuna ta mosusu roi azalaki na tango wana ta mosusu premier ministre azalaki na tango bien mokonja basoda kolinga mwasi na ngai mais pona bazonga mwasi te photo yo kana mwasi na ngai yesi ko lobina mwasi na tala mwasi na ngai nazo sala mote pona lingi yote mais na sala mote pona na boyo on nazo te ko non soto comme na frontière to kutana bakonja basoda be to kutana na roi be to kutana soki na nani ozali ka mu conspirer na biso soki batuni yo lo ba wana azali frère na ngai ngana obuke wana za sœur na ngai so ba bandili pa na ngai na ba ke wana azali sœur na ngai pote ngana bika po soki na biko za mwasi na ngai kitoko bako kanga babominga ba yo tikali kuna roi bali yo bien mokonzi mo bali yo nga babominga mais pona ko bikisa bo moina nga c'est no Abraham soki batuni biso ngana ko baki yo zali sœur na ngai yo pe ko oza frère na ngai pote ngana bika bako ko zome pour que ngana bika alors salama ki ndengwana na mukuse to aliko kata eleko ne salama ki tango bakoti batuni Abraham oza na sœur na ngai posa bayo kanaki ezali talbaki yango poasa bone bayokanaki déjà na nzela avo bakoma na kati na Egypte bayokanaki déjà alors tango Abraham no aza sœur na ngai abi o sœur mo kitoko oza na sœur kitoko mais si bayokanaki Sara pe akangi motema abi tena ko bateke na kosi non pour Abraham ba abika pour so biki aza mobasi na bakoko botola mwasi babomie Abraham mais bakangi batie na prison à souffrir likola mwasi alors esalama ki ndengwana mbalamoko Abimelech abino mwasi mo kitoko oyo ngofo na zoe fozo azala mwasi na ngai azuye sikoyo ba séparer bango Abraham akikote mususu mwasi bazu bakina ndako ya mokonzi Abimelech na kombo tenga Abimelech tama komi kuna sikoyo nzamba kangi motema Abimelech asala mwasi na mabete ayebebe nzoto te donc a touché te pour avec adeli mwasi ya amine Abraham. Donc nous avons fait l'intervention. Alors on a posé non seulement na monté ma Abimelech pour toucher été. Mais si quoi on ne salamaki. Si quoi Nzambe c'est plus ce qui était makambe masalaki. Mais le col de la minaye. Abifuna salaka intervention awa. Pour te moi sona akoma moi si Abimelech te. Pour te moi sona abika. Akamati atie Abimelech malade na libote nombima. Na moi sina bana na ye. Na basali aboki ba malade. Atiba malade pote tamba komona pasi wana baba emiwe kambo kutua to mona makamba boite alors na mukose mama elo na salama ki mala moko oh mais Abimelech amoni akomi nzote komi ba malade ba munu su malade oh mais utua bandaka tuzuba mipaya oyo e utua bi mama ko habite Abraham te nzamba tanisi non possible mwasi ya musali na Abraham tika mwasi ya musali na ngai ala amoni chez na kati na ndoto mamoko atiki mwasi ya musali na Abraham pono le baki vérité te abimile pourquoi le baki vérité te
okosaki azali sengo tala sikonga nde nakomi nabeli tala nzambe na omasalino bamoko be senga na nzambe na yo abondela maladi elongo kati na biso muta nzambe po makambo na bamona te na libota na bango ndenge nini ye roi na bacontinue surtout na batravailleur na baservante bango tu bamaladi bamoko nzambe atomboli miso likolo aprie yango na teme na biso guérison dans la prière donc lobiko na kati ya libondeli kokangolama na kati na libondeli donc bamaladi ekoti na ndako Abimeleke na mwasi na ye na basali après mabondeli nzambe sala mo grâce longola maladi wana bamoko balobi ke Abimeleke na mwasi na ye na basali na ye babikaki babikaki ntango babiki bakangolami maladi yango elimwe maladi yango elimwe ntango babiki nzambe ayoki nini libondeli ya Abraham ayokiki nini ya Abraham na ndenge nini po ete abondelaki abondeli mpa na nzambe nzambe ayoki priere na ye Abraham afukami abondeli Abimeleke akangolami na mwasi na basali oyo bazalaki oyo nzambe apesaki maladi babiki maladi elongo na nzoto donc nzambe ayoki libondeli ya Abraham yango wana mama libondeli eza na nguya libondeli eza na nguya libondeli nini okoza na nguya awa tomoni ke Abraham akomaki ami ya nzambe asalaki alliance na nzambe akomaki oyo nzambe aponaki ye moko yango wana libondeli oyo nzambe ayokaka oyo ayokaki lokola Abraham mpona kobikisa bato maladi elongwe na mbala moko na nzoto na bango Abimeleke na mwasi na baservante maladi ekite elongwe mbala moko eyoki libondeli ya Abraham donc nzambe alongoli libondeli nini oyo nzambe akoyoka libondeli moto azotambola moyenge ebele mpona Abraham azalaki fidèle mpa na nzambe azalaki malgré berere na asalaki mais akomaki fidèle asalaki alliance deja na nzambe yango wana moto nyonso asala alliance na nzambe azotambola na fidélité ezali malamu ntango obondeli soki oza na kondima awa Abraham azalaki na kondima azalaki na foi azalaki ferme na assurance ke nzambe oyo abenga ngai oyo alongoli nga na mboka papa na mama na ngai oyo aponi ngai oyo atindi ngai nake na mboka nayebi te soki nabondeli akoyoka donc nzambe ayokaki donc guérison dans la prière donc lobiko ezomaki na kati ya libondeli esengami na bosembo oyo esengami na fidélité oyo esengami na kondima oyo esengami na autorité na pouvoir nzambe ayokaki alongoli maladi nyonso bato babiki mama ta mosu alikambo ya kobakisa alongolaki maladi nyonso bato babikaki nzambe azwa lokumu yango wana eza na bamisusu bapasi mosusu baza nango basala mpe mabe to balingaki basala mabe to basalaki mabe epai ya ta mosusu ya bato ya nzambe ya bato ya nzambe bato ya nzambe tokoloba kaka mutu wa nzambe oyo azotambola na kobanga nzambe akoma mwana nzambe ta mosusu nzambe asaleka mo fale bacomprendre donc moto acomprendre atiki mabe oyo abandaki deja kosala oyo alingaki kosala oyo abandaki deja kosala tiki donc nzambe akoki kosala mpe mutu wana abiki to mutu wana akangolami donc siko problème ezalaka na biso tocomprendaka te ke likambo eyeli biso ezalaka te eza mpona mabe moko boye te nasalaki ndeko na nga likambo moko boye elingeli eza mabe moko te nasalaki camarade nasalaki bato moko boye eya mabe moko boye te nasalaki na bato ya nzambe ntango toloba bato ya nzambe toloba kaka baministre te toloba kaka loin de Dieu toloba kaka mutu nyonso akoma mwa epakolese mutu nyonso tokoma mwana nzambe atambolaka selo saint esprit donc nzambe mpe akoki kosala intervention moko boye mutu moko akozwa likama moko boye na likama mabe alingaki asala mutu moninga moko boye sikoyo esengeli mutu nde acomprendre soki acomprendre asengi surtout nazomoni yango mingi mpa na biso eza na nzela ya komibimisa kosenga pardon ke nalingaka kosala mabe boye ke nazwaka décision moko boye ke nasalaki donc soki mutu asengi pardon alimbisanga mpenza nasalaki yo boye namoni ntango mutu wana koloba nalimbisi yo mpe nzambe alimbisa yo namoni eza kokangolaka mobimba yango moko aneti na priere ya Abraham nzambe azwa lokumu nzambe azwa lokumu mama diakonese wamensita guérison dans la prière bato ebele mama lelo oyo malgré mona Abraham
asalaki alliance na nzambe akomaki ami ya nzambe atambulaki na fidélité atambulaki na kati na kondima yango wana nzambe ayokoki bapriere na ye mpo te bato wana babika malali elongo na nzoto na bango omoni na ntango na biso bato ebele tosala alliance na nzambe tosala alliance na nzambe na nzela seigneur jésus mpo nouvelle alliance esalama ya seigneur jésus soki ayaki te mbe nouvelle alliance eza te mais seigneur jésus aye lokola mwana mpo na arestaurer arenouveler contact oyo moto akataki na nzambe asala alliance ya sika moto azonga na présence ya nzambe moto atambola ndenge nzambe alingeli tomoni eloko nini yesu kristo ayaki asali nouvelle alliance tokokota na mozindo histoire na ye te ndenge abotama ndenge akola te na bate non tokata na mokuse asali alliance ntango ekokaki abiki ntango ekoki sikoyo akei komitika ye moko mama nouvelle alliance esalemaki teke bakangaki na makasi babimaka ye wakenda komitika mpo ezalaki ndenge papa tindaki fo aya komitika mpo na biso nyonso tu tozwa susu grâce ya sika tozwa susu chance ya sika na langa tokoutilize chance ya sika mpona tozalaka bato ya kokufa libele te me tozonga so na bomoi na nzela seigneur jésus alors ntango alobi ke ntango ekoki sikoyo nouvelle alliance ifo esalama asalaki amitiki yango babomaki ye babeti basete na makolo babeti basete na maboko batuki ye likonga ndenge totanga na biblia na mopanzi mai na makila ebimi donc alliance ya sika esalama na makila ya nkolo yesu kristo ntango esalami sikoyo mutu nyonso tu oyo ayambaki yesu kristo nkolo mokonzi mpo mbikisi akomi siko mboto moko mboto masika aboti me sika na nzela mwana yesu masika aboti sikoyo na alliance ya sika esukaki kaka ndenge wana te kokota alliance ya sika ekokaki kaka te alliance ya sika ekokaki kaka te eloko na esalaki mpona mutu abima sutu na kati na alliance wana fo azala sele omona aso mutu akoti na ndako ntango tozalaki bana mike ozosaka ndenge ya brita ndenge mobulu na balabala to akarelekaka nini mama azwa nini abi mpo bima su te akangi lo ndako akangi fongola ese kobima susu bakangi bafenetre na bacroche bafongola bakangi pote fongola bino sikoyo nde mpo aza na sécurité abima su te tokangeli na ndako ozo makambo tozoleka libanda ye mabe to malamu oyebi te mpo nini oza na sécurité donc yesu kristo ntango asupi makila na ye biso nyonso tu tokotaki na alliance wana tokomi na sécurité mais mpona kosire biso to bimasusu te atindi molimo santo asengi molimo santo pa papa molimo santo ayaki molimo santo efongola na biso tokomi siko na sécurité mobundeli na biso molobi na biso molakisi na biso tokomi na sécurité okoti ko na kati alliance asele biso na ngoya molimo santo fongola oyo moto akokolongola te fongola oyo moto akokozwa te donc akangili biso siko na kati alliance wana donc na nzela ya molimo santo tokomi sele yomoni ke mwana mama ntango tokoti na kati na alliance ya sika seigneur jésus tokomi mwa tobimation eza te loba yo moko osalaki rébellion ozala kotosa makomi na nzambe ozala kotosa oyo nzambe alingi kati na yo na nzela ya seigneur jésus wana siko obimi na makasi okomi lokola meme babeti lisasi abimi na makasi lokola nta babeti lisasi abimi na makasi sans volonté ya nzambe sans volonté ya seigneur jésus yango wana tokoti mais eloko na esalamaka malgré tokota na kati nouvelle alliance bapesi biso autorité pouvoir tokokoloba tokokobondela nzambe ayoki me moko tososolaka makambo wana te oui tososolaka yango te yango omoni ke tozo priere ezali fongola monene oyo tokozwela lobiko ezala lobiko ya kobima na vie ya masumu ezala lobiko ya kokangola mwana maladi mais lokola tobima deja na kati na alliance wana toti molimo santo pembeni tobuki fongola tobimi mwa ata tobondeli mwa sikoyo nzambe akomabondela biso eza po toza fidèle te na molimo na nzambe atie kati na biso c'est ça le problème tozomona yomoni ke bato ebele tokóma bana nzambe basala nzambe me tozoluka lobiko epai ya tata moko tozoluka lobiko epai ya lingomba songolo tozoluka lobiko epai ya mboka songolo mpo nini oyo lobiko omosaka mpa na yo na prière bondela okozwa lobiko no me nzala kondima abraham azalaki na duti te mama ayebaki nzambe wana oyo abengi nga naza fidèle na ye akosala atiaki duti te me biso tozwa mongoye molimo santo avanda kati na biso me tososolaka kaka te okomona okoma mwana nzambe tobenga chrétien okoma fidèle okoma disciple ya seigneur jésus me ozoluka libondeli pa mutu ozoluka libondeli lobiko pardon ozoluka lobiko pa mutu
Aujourd'hui, quand on pas tata moko pas tata moko maman moko songolo. Mais quand c'est dans les sungi, il y a prière et ça. Ndeni kutu na kola. Quand c'est dans les sungi, il y a prière. Et l'ingénieur qui s'en le biko pas y a battu. Non, kosenga lisungi ya prière eza mabete. OK. Pour na kati nde tozali na nouvelle alliance. La nouvelle alliance connaît Christo inspiré qu'apôtre Paul pour na 5 ministères. Pour na édification ya corps de Christ. Ba 5 ministères wana ba tuna mutu aza na grâce na mapesi. Tozana ba 9 dons. Le 9 dons de l'esprit. Le 9 dons de l'esprit ba to bazana na ngolu ya guérison, bazana do ya guérison, bazana do ya révélation, ya sagesse, ya kokangula, donc bazali. Baton bazali. Mais autres en général, les bons de l'individuel. On est comme collectif, tant monde que j'en a pour ça. Il y a que 5 ans que 5 ans de sungi, il y a le bon de et ça le problème était. Pour yo moko ko bon de là. Mais tant on sont zama tindio, na musani no zotambula, ndenge zama lingeli. N'importe musalité. Azotambula no banga nzambe. Azotambula na fidélité, azotambula na sainteté, na purification. Tant yo bon de le monde que non. Résultat na jo mote tika na senga lisungi et pas musala nzambe. Problème ezate nzamba akoyoka. Po azali musali na e o ya tie sikoyo. Donc wana pona kobikisa peuple na e pour l'édification et corps de Christ. Donc vous entendez que ça ya mukanda Jacques. Mukanda Jacques balobini. Ceux qui mutu aza malade. Mutu munini o azali mwana nzambe. Akoma mwana nzambe. O azali mundi. To ko vous appelle musali. Aza malade. Ceux qui attiennent lui que par nzambe. Abenge ba ancien banane. Ba ministre ne soit na katiwana. Amen. Aza malade, même malade yango. Ezo me côté loi. Mais ceux qui ba bonde li pona ye. Nzamba ko limbi se pe abiki. Ozomona. Donc ba ancien on a pesi grâce, on a pesi badon. Il y a kokangula kobikisa. Bazali na kata ensemble de ça. Mais tout ça parce qu'on est comme collectif, il y a les sanga. Mais tout ça individuellement mutu nous soit en autorité. Amen. Mais yo bondeli na noté. On comme na doute, on comme na kobang, on comme l'ignorance. On bondeli na noté. OK oluka basali msozo oluka pe baza ya nzambete. Oui. Poto comme na monde oluka pe ya koluka ya mabe. Po mingi siko mona mutu aza na problème, azokimila sikoyo epai ya batu oyo basali oyo bazake akei asengi yelanga taba. Yelanga soso, yelanga mbongo, yelanga yelanga donc o basenga yaka na Mungu asala boy na kosala biloko boy na pesi yo o vanda na soki une semaine bimaka libanda to mona ka moite o kahama kaka na kati ya tokanga milimo wana donc bazo bikula yo pe mutu azosala yo boye mutu azosala le kampo boye donc batu siko bakomi siko kimila sikoyo pa ya batu ya ndenge wana donc babende sikoyo yango wana eza biluka luka mutu etindaka po soki ozana kondima ke l'église na biso tosambelaka Yesu solo pasteur na po vendre l'église il faut mona ke église wana basambelaka na solo soki basambelaka na solo to vendre l'église wana ndenge nini po kendaka par exemple na sanzambala moko mbala bibale soki mikolone osaki dimanche na semaine okendaka mokenda koluka nani okenda kosambela nani okenda osambelaka nzamba solo seke bakambio bazokamba kuna basambelaka nzamba solo bino nde soseke bosambelaka nzambe ya solo na kati ya lingomba wana bosambelaka Yesu tellement lobiko ezaka ke pai na Yesu mpona ni kosenga prière te ne siko ozosambela il faut sikoyo okende po likoyo siko ozosambela bamonaka makambo te babikolaka te il faut ke osenga na ba internet ekoma bakote mosusu donc ipase wana ya bikolaka limbulaka mpenza makambo ya bandoki soki ya banini ozokimela wana eza kobunga nzela te wana kobunga nzela omoni ke tokomi na temps moko ya mabe tant tozali avant Yesu Kristo azonga ye moko alobaka ngo avant nga nazonga bokomona bilembo basakola likuta komebele baprophète baprophétesse baministre bapasteur badocteur bango nyonso tu baévangéliste bakobima ebele babishop bakobima ebele bango nyonso bakosakolaka na kombo na ngai mais po boyo bango fo bomona bango na misala na bango banzete oyo bakona mbuma nango bomona misala mais siko malgré tozomona misala me discernement ezate ça le problème yango na bato bazokende tata moko sabimi kona suka mais yo moko oza na autorité oza na pouvoir monoko no wana bondela okozwa guérison
Ok, donc, guérison dans la prière. On a guérison dans les bons de les 5 minutes de l'utilité. On 5 minutes à condima. On a Nzamba Yokaka. Nzamba Yokaka Abraham. Akoyoka paye pour comment moi na ye, comment Moussali na ye, koyoka yo. Mais là, on a aussi comme on a doute. Aucun de tata wana, bah, monsieur peut passer dans l'effort. On évite à dans les vrais, dans le qui tout le monde mourir mon sang tout est. On a quatre, mais maman ok, mais on a mon ensemble. On a monsieur na basal ensemble. Bazo qui ne cause pouvoir. Et pas tata moko boy. Et pas maman moko boy. Soit disant ali ensemble. Et tant que Bible nzoka, azan dans l'effort. Bon bah mina sima Yesu. Mais toujours sur la montée, ça le problème. Bah te belé, bazo qui ne se coule pas attendre moi. Mais si ko yemoko, et tant que moi ensemble. Et tant que tu as Nzambe, azana monoko, azana autorité, azana pouvoir. A koko bonde là. Guérison personne na carte na libonde. Mais ce que le kabato mususu, yemo pas na pouvoir. Ozomona, ya mwana ndeza malamu mingite. Ya mwana teme nzama pesi guérison dans la prière. Bonde là. Tia kondima, tia likia, nanzamba bengayo, nanzamba ponayo. Oza na carte nouvelle alliance. Monsieur toi grâce, après ma zaki na moli mo santo te. Mais monsieur toi na moli mo santo. O atteindre sa kabiso mabe malam. Senga moli mo discernement. Bonde la na kondima nzamba koyoka. Mama pona tana biso. Tokotanga mukanda mo na bani na Jacques. Na Jacques chapitre 5 na verset 16. Bible que confessez vos péchés les uns les autres et priez les uns les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente des justes est une grande efficacité. Amen. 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 Confesser. Tout bela, tout yambora. Mon ba prier monsieur Zosenga. Muta yamboli kutute. Akelo kutalokota masumu nae. Akelo sala mabe nae. Basali sel bobo soutenir. Maza chrétien. Naza mwana nzambe, naza musala nzambe. Mais ata bondeli nzamba oyoka te. Po nzamba oyoka prier et masumu te. Ya mwana balobi na biso awa. Confessez donc vos péchés. Bo tout bela, bo yambura masumu na bino. Bino bozo bondela. Yozo bondela. Pono yana ngana peso lobiko. Pono ngana bikisa yo na bikisa soki nani oza malade ozo bondela. Liboso yambola. Tout bela. Tout bela masumu. Tala bomo ino nanu. Bino no surtout ndenge bosangani bo yambola masumu na bino les uns les autres. Mama yambola, tata yambola. To yambola. Tant tozo bondela nzamba koyoka biso. Avec les bondes de senga mina kondima na moto nzamba koyoka pe abikisi. Alléluia. Abikisi. C'est efficace pendant ko bikisi. Ya mwana eloko jo sala biso. Okomona moto zo ni kolanda. Lobiko pa tata moko pa mama moko ye moko azape muta masumu. Aboyi ko tika masumu na ye. Aboyi ko yambola. Mais habito confesser to yambola. Pour nzamba yoka biso. Amen. Mais to zingo yambola, c'est le problème de ça non maman. Bon ça sur les kamususu. Ntango na biso ese papa, so ki verset mso eza wa tanga msusu ba. Bon verset msusu ezali. Tant toujours ba ke bato ba bondela ki. Bazape bato lokola biso. Soki nzamba yoka ki bango. Bazoki lobiko na bango na prière. Bon pourquoi nzamba yoka biso te. Tout en ça Jérémie pas allé qui prophète. Mais c'est moi comme qui malade. Akomi malade ko mutana nzoto mal makila. Malgré azalaki prophète, azalaki la bouche autorisée de Dieu, prophète des nations. On zamba bengaki asalaki avant côté le moment na ye. Nzamba yebaki ko zala prophète. Mais nzoto ningani. Tozana mokili oyo mo ezali, tozana mokili oyo mpepe ezali, tozana mokili oyo makamuto nzamba sala et comment polluer. Okokobela pe mona na mpepe papa mbozo respirer. Okokobela pe mona mayomeli. Okokobela pe na biloko bazo teka. Nzoto za nzoto. Kozate lokoza musana nzamba kobela te. Lokoza monde mais tango bonde na kondima nzamba oyoka. Awo Jérémie nzoto ningani ye. Prophète mobimba. Abandoko bonde pona bato. Bato bazo bika. Nzamba zo lobila e. Makambo zo salama. Mais ye moko nzoto bouger. Abi non. Mga mo nzoto bouger. Naza nzambe te. Mais na kokimi na nzambe abenganga. Nzambe o aponanga. Nzambe akotsenga na alliance na ye. Nzambe apesanga don akozala mosakoli. Abonde laki. Abolubike, à tout à Jérémie 3, verset 22. Revenez. Na sauté. Na sauté. Oui. Na Jérémie 17, pardon. Na Jérémie 17, chapitre 17, verset 14. Tout ça, na Jérémie 17, chapitre 17, verset 14. Alors, guéris-moi, l'Éternel, et je te serai guéri. Je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé.
car tu es ma gloire. Amen. Alors, guéris-moi, l'Éternel, et je serai guéri. Sauve-moi, l'Éternel, et je serai sauvé, car tu es ma gloire. Alors, Biki Sangai, voilà, j'ai mis une autre et bougé, à quoi malade. Biki Sangai, ce qu'on dit. Yamona sikoyo, les Kamozali Awa, Tabita, Abelaki, Nemutos Abela, Abelaki, malade Mimie, Naliwa. Comme une double macam. Abeli, Akufi. Comme une double macam. Maladie, Mimi Naliwa. Sikoyo, ça l'a dit, Babi, non, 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 non. Histoire d'Amouraï, Babingi Pierre, Pierre a prié. Pierre azalaki na kondima, azalaki na badutite, azalaki na kobangate, azalaki ignorance pour bapese des autorités pouvoir. Aloba na prière. Lobiko et ma guérison et guérison dans la prière tel que la bi faut abika na mabondeli. Amen. Na maloba ko côté na maloba maman lekite maloba tata mwasine même maloba na nzambe. Amen. Maloba na nzambe. Tama prier. Abimisi batuno surtout atika liye moko na ebembe. À prier, tout d'abord à prier pour les amis, il y a ça. Allons la maladie, pour maladie de Mémine Lua. Donc, Pierre a prié l'autorité, le pouvoir. Zamba longo la maladie de Mémine, t'habites dans la loi. Zamba longo la maladie, et mec t'habites dans la loi. Première chose, et mi balé, à longo, à zone, c'est ce qu'on a bon mode. À longo les malades, pour maladie de Mémine Lua. À longo les malades, oh, il mec t'habites dans la loi. Malade de longo, c'est quoi? Donc double action par moko. Donc Pierre a bon de la qui David a la qui guéri. David a le monde en bête aussitôt à tel ami. A comme que solona batwa et daki au bandako le babola bakele là. A comme solona mosa wanzambe. Ya mwana maman et le très important tous allez le blanc. Guérison actes apôtres 9 le 34 tout qui est inassé. Donc maman les comme tous le blanc guérison dans la prière. Lobiko na kati ya libondeli. Libondeli oyo nzamba yo kaka. Oyo ezali kotamusama na kondima. Oyo ezali kotamusama na elikia. Oyo ezali kotamusama na bopeto na bosembo. Soki nzambe abikisaki. Amen. Mutu abimeleke na mwasi na bana po nzamba talaki Abraham azalaki na kondima azalaki fidèle pa na nzambe nzamba yoko libonde na abika soki Jérémie abika kina maladi nzamba mona kina azali mutu na ngai ngamo na bengi eza na catalence na nga atali no fa bika bikisiye do batu nyonso babika kindo tanga na Biblia nzamba talaki kondima na bangona tout d'abord po nzamba yoko ka libonde ya kondima soko za na baduti na ignorance libondi les ato bondi lindengini awoyoka mote nzamba ngamba maduti tena ignorance na kobanga te donc muzumuni siko nzambe lokola za capable awoyoka ngati moto apusa na pa nzamba banga kate yango na biso te bana nzambe basala nzambe a partir lelo ozamona nzambe oza musala nzambe libondi ya général eza loko mususu eza likambo mususu mais libondi l'individuel et koko bikisa yo moko pe koko bikisa pe bana na yo koko bikisa mwasi na yo koko bikisa mobali na yo koko bikisa famille na yo obondeli po lukina basala nzambe te yo moko etant que disciple etant que mwana nzambe de nouveau oza na capacité wana oza na autorité oza na pouvoir ça pesa nzela yo nde saloba kaka loba sala likambo oyo kotika leza yo te nzambe akosala ndenge na ye tika nzambe akokisa mokano me yo bondela na osala devant na yo mais ntango bondeli nzambe ntango atali kondima na yo akosala na ye akokisa mabondeli wana pe tokomona bikambo merci mosala nzambe mama diwana bamentita topesa nzambe merci na bandeko nyonso bolandi biso kola pambola bino topesi nzambe merci na kombo na yesu kristo nzambe malamu nzambe na nguya merci otindaki maloba na yo tokomisa na bikelemo nyonso na bana nzambe basala nzambe la prière la guérison dans la prière la guérison dans la prière nzambe sunga biso bana basala nzambe afin que tout le monde a doute na ignorance tozala kondima tango tobondeli nzambe okoyoka po lobiko na biso kozwamaka nzela prière opesa biso déjà autorité pouvoir sunga bandeko nyonso nzambe oyo bazali koluka lobiko na batata moko bamama moko bazoluka lobiko na banzete bazoluka lobiko na bamai bazoluka lobiko na bamontagne na bazamba bazoluka lobiko de gauche à droite nzambe sunga bandeko na molimo santo révélé bango lobiko ezali kati na bango na nzela prière yango wana nzambe pesa bango révélation afin que babunga susu te kolo topambo tokumbiso wana ko prière na biso au nom
nom de Jésus-Christ de Nazareth, au Seigneur, Amen. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na bashanjoli soki nzambe te nani so moto akosala biso ngolu tokutani kaka obele na ngolu ya nzambe na biso na bongo ye na miniti na biso esili vraiment atuka tosengi kimia mpe esengo ezala na partage na bato nyonso tu biso toza na kati elanga bao bazokabula nzambe apambola bango merci na babone ya sika na ya kala na oyo babakisama nzambe apambola tosengi kaka atuka nzambe aza na bato nyonso tu o ba ono so bayoka liloba ya nzambe oyo bazwa makasi ya koprie pe nzambe ayokaka asalaka ayanolaka wana tokutani mbala sima na ngolo ya nzambe ciao ciao. Amen.